Donc vraiment ils ont payé ça pas si pendant mon ça là qui nous sala na ba orchestre munene otebi na katamboka o menango azana état moko vraiment gravement azoko kate on te senga na ba président donc il faut bo edaka il faut bo edaka ba musicien na bino bozala ata na mawa tant bo vanda na bango bokoma pe déjà lokola famille moi mobali wana sali musala munene na kati orchestre Fally Ipupa donc a voyage kenda ba poto na Fally aboa ki pe ba générique o eza pe yebana donc sali musala na pe ndenge sengeli donc c'est musala pe ndenge sengeli donc lisungi ezaka bien ezaka te boyela mutu tango azana kati ya cercueil obimisi bambongo non faut to landela mutu tango mutu azana na mbeto hôpital dangonga onda aza vraiment gravement ils ont senga penda aide et ya vraiment no ki penda et que ça la bien même si na team kuna ba obo landa ba mission obo zi occasion ya kotala émission oyo Jujun Joli Bakanja Elisa Razuma Bambu Kapita donc vraiment ils ont payé ça pas si pendant mon sala qui musala na ba orchestre munene otebi na katamboka o menango azana état moko vraiment gravement azoko kate on te senga na ba président donc il faut bo edaka il faut bo edaka ba musicien na bino bozala ata na mawa tant bo vanda na bango bokoma pe déjà lokola famille moi mobali wana sali musala munene na kati orchestre Fally Ipupa donc a voyage kenda ba poto na Fally aboa ki pe ba générique o eza pe yebana donc sali musala na pe ndenge sengeli donc c'est musala pe ndenge sengeli donc lisungi ezaka bien ezaka te boyela mutu tango azana kati ya cercueil obimisi bambongo non faut to landela mutu tango mutu azana na mbeto hôpital dangonga onda aza vraiment gravement ils ont senga penda aide et ya vraiment no ki penda et que ça la bien même si na team kuna ba obo landa ba mission obo zi occasion ya kotala émission oyo oyo balingaka ba conseil s'abonner na pété s'abonner na yo na kina bonjour, bonsoir, Balania sorti à Malung officiel. Oui, la bino trop candé dans l'Obana, bino toujours la paix de presse. Donc, allez, la bino a toujours aussi la même sala, obo c'est pela, on doit dans un pont à bino dans Zara, pour na la même sala, bino to vanda te pour nos fingers, non, to vanda pour to développer, to sola, ba makambanka ou ele kaki belé belé, na pesi, merci na kolo, soit batté, na pesi na souffleur, na pesi merci na mobo, c'est bobi, RB, c'est JB Pia, RB, c'est JB, oui, na le lo à trop. Papa Malongi liko nango papa Malongi donc député ya ba maman Malongi ba maman Malongi ba mbote na bino ba tata Malongi na lela bino ya trop ba abonné na biso nyonso donc so boyo kinde to lo baba papa Malongi za ba papa ba tata oyo ba se respectaka ba pesa pe basi na bango valeur ba yebi valeur a basi donc ba maman Malongi za ba femme sage donc baso ba se respectaka donc o ba yebi bazoka ba pesa ka kibo mwasi na bango valeur baza ba baso pamba te baso ming bazoka ba conseil pa ya yemoko Airbus papa Malongi donc bo s'abonner massivement na chaîne eza chaîne Hollande mi chaîne mora bien chaîne mora ba actualité o memela rabilo ba marambo oyo bo sepela ngo do bato nyonso bolela la poupette bo sepela na ba émission de na lobaka donc bo ça ba commentaire bo partagera ba vidéo surtout vidéo au faut bo partager parce que eza vidéo moko ya pasi makasi pe mawa donc eza ya pasi donc bo partager ngo vraiment na posa bo partager ngo batebele ba mona ngo po oto lobela awa e rosenga pe moi lisungi po ezala po lisungi wana bato misu pe o ba monyo te ba mona ngo esenga bino bato bolandi bozui occasion ya kolandanga donc bo partager yango vraiment na pesi merci na Hervé Bosita Pen oazaye moko na derrière caméra ba bi comprendre ko buko minu mais Hervé Bosita Pen ba mbote ne ba bi caméraman wa filma na filma Yesu si lelo anu na rata tikala yona aussi la biso musala na pesi ba mbote bien na papi yeli donc ba bi za grand goal na kata Paris ba bisou ne ba gros bisou ne donc na lele ya trop la patronne à Laura Loubole Bobby Junior c'est que les grands Paris moté ma mère Kaila Cavalier Bobby moi ça pembe ozanga lisumu lokwa yemoko la poupette de la presse na pesi mbote na Jirens Bondo
bobi nationalité belge. Mon bébé Mariam Alumba ye pe bobi nationalité belge bobi mwana moulayi mwasi moulayi o babengela biso longue jambe. Non sur la par rapport ba vidéo auto mona ke zo circuler ba makambo to zo mona donc to wana sangwa mawa bobi to ara kolela te to bomoni mutu akufi boye na ba caméra boye kolela non to landela rapé bandeko na biso bazangi kimia bana ba mbeto hôpital o pe batebele bayeba kiye donc to wana sangwa mawa ya animateur na biso azaki kota fali aleka pe na la team côté ya hérité wata mais nango to lo ba na hôpital a malade na boyi te revendre to be mutu akufi boye to ko dire to somba ba fleur non tant yango yo wela mutu ana mbeto hôpital cyber ezotungisa ye de yango to senga na ba président na biso kota na mona na ba président na biso bazana bolingo te ya kosunga bato au moins bakaba mbongo na ba tapage bato bakumisa bango ke azwaki musicien ya orchestre kingani akabeli mbongo mais o aza kata ndako ne moko souffrir o mona ngo te to mona ngo trop na ba musicien na biso o welo mema ba mto welo mema bato miso baza pembe na ye o baswanela ko bafingela ke o baloba pone ba welo mema bango poto mais eza ba musicien musu bavanda wana ba galérer ba futa ba palais bango moko ba kemba mais avant l'orchestre batika lo meme poto te tatika ta baton ba kima bino tika pena baton ba kima bino ba musicien pe musu ba kima bino ba danseuse ba kima bino yango so moni danseuse musicien kimi botika kima bo vanda te bo bando finga bango po ba mona pasi na ba orchestre talo ko ndeko na biso mobali oyo onyo kwa mo souffrir ba président o aleka na orchestre ya fali pupa mona ebisika azali moi aide na mbeto hôpital esala bien toyebi ba hôpital na biso ya Kishasa nde ezalaka mbeto olela ba futa rango bakisi il faut somba traitement il faut azwaka chaque jour chaque heure faut azwa traitement surtout maladie wana lisungi na bino esale bien président héritier Watanabe toyebi ke yo sunga wana motema mawa to mona ba œuvre et ça la bien tokenda kosunga bato ka toki otsa flair ton mutu akufino po okumisa obeta toloke aleka na orchestre nanga te totala ndeko omona pasi aleka epa na bino famille kokite esenga lisungi donc esi bino babone bino mobozwa botano ba image oyo bino mobotano ba image oyo vraiment ndenge eleka donc vraiment ezopesa pasi pena mutu asalaki musala na ba orchestre munene oyo toyebi na kati ya mboka oyo mais nango ngo aza na état moko vraiment gravement azokoka te yo tosenga na ba président donc il faut edaka ba musicien na bino bozala ata na mawa ntango bovanda na bango bokoma pe déjà lokola famille moi mobali wana asali musala munene na kati orchestre fali pupa donc avoyage akenda bapoto na fali abwaki pe ba générique oyo eza pe yebana donc asali musala na ye pena ndenge esengeli donc asali musala pena ndenge esengeli donc lisungi ezalaka bien ezalaka te boyela mutu ntango aza na kati ya cercueil obimisi bambongo non fo tolandelaka mutu ntango mutu aza na mbeto hôpital dangonga oyo nde aza vraiment gravement ezosenga mpenza aide eya vraiment noki mpenza ekosala bien même si na team kuna baoyo bolanda bamisien oyo bozwi occasion ya kotala émission oyo batala team mpenza oyo bokutani na video oyo bopartage bokomisa epa hérité wata olandanga bosunga aleka pepa na yo bozongisa ta mwa motema nsima botala ta mawa komona penda mutu andosa musala na ye akoli penda mutu aza na jeune oyo esengeli ke fa sala nani me moya asala eza te bota maladi oyo ekangi ye vraiment bosunga donc tosengele penda aide boyoka mawa kotala penda ndeko mobali donc epesa pasi vraiment bozala ata na mawa ya musala oyo asalaki na baorchestre na bino akotela bino mbongo asala ya trop donc nosenga na Hervé Bosita peine atila bino mwa ba image ongana bino totala vraiment bomona ndeko eta akomeli nango fo bino moko pe bomona po bino bomona oto oloba bozwa pe motema mawa boyoka o biso pe tozoyoka donc nasenga na Hervé atila bino mwa ba image o bino moko botala Jujun Joli Bakanja Elisa Razuma Vambu Kapita donc vraiment ezopesa pasi pena mutu asalaki musala na baorchestre munene oyo toyebi na kati ya mboka oyo mais nango ngo aza na état moko vraiment gravement azokoka te yo tosenga na baprésident donc il faut boedaka bamusicien na bino bozala ata na mawa ntango bovanda na bango bokoma pe déjà lokola famille moi mobali wana asali musala munene
nakata orchestre Fali Ipupa donc a voyage kenda ba poto na Fali aboa ki pe ba générique o eza pe yebana donc asali musala na pe ndenge sengeli donc asali musala pe ndenge sengeli donc lisungi ezaka bien ezalaka te boyela mutu tango aza na kati ya cercueil obimisi bambongo non faut tolandelaka mutu tango mutu aza na mbeto hôpital dangonga oyo nde aza vraiment gravement ezosenga mpenza aide eya vraiment noki mpenza ekosala bien même si na team kuna baoyo bolanda bamisien oyo bozwi occasion ya kotala émission oyo voilà cher internet bino moko bomoni baimage oyo vraiment bomoni baimage oyo vraiment donc epesi mpenza pasi donc naolela na bamisien biso Fali Ipupa mona mwa mobali okota azali quel que soit que barankine ezalaki boyebi ndenge bokotraite yango entre bino na bino nde bobongisa yango mais towela d'abord kosauve molimo ya mutu towela kosauve molimo ya mutu donc ntango bato baotala ye baomona yo mbaa moko fali toyebi osala baherve ebele okabelaka bato mais towela na oyo aza ya mbeto hôpital donc omona ye boye tiber wana c'est comme si ekoti déjà ntina kati ya mikuwa donc esenga vraiment faut traitement vraiment ya makasi ya malonga pour un tout peut-être kota vandi wana nde tomoni na babilili emona vraiment traitement vraiment eza vraiment ya makasi te ezosenga mpena po traitement ya makasi to perdre mutu te soki mbongo eza nango makoki eza nango ozwa mpena traitement ya bien tomoni mpe lo batelemi azongeli mpe asali mosala na ye ezala bien mais nde tomona na baprésident na biso vraiment tomona mwa banégligence makasi ezalaka kota bamusicien na bango tomona bamusicien basouffraka makasi ata beli ata sali ndenge nini donc baprésident vraiment bakipaka bango te toremarke eloko wana trop yango tomona ke lelo so pas opportunité ya kokoma mpe loka bapoto emsa komo préféré ke akima na ye mpo nanga bamakambo boye mpo nini boyebaka kozwa vraiment soin ya bamusicien na bino te Fali Ipupa tofinga te tokritike te toye kosenga na yo vraiment tokosenga na hérité wata mwa aide toloba bino parce que bino boleka eye aleka trop na nzela na bino aleka na baorchestre na bino yango moni ke tobelela bino mpo pour le moment bino boza kwa boaluka baparent na ye boaluka bapapa na ye oyo aleki na baorchestre na bino eza même si bandeko bamusicien oyo mpe boza na kati ya orchestre Fali oyo boolanda yaya bokomisa bamessage bopartage vraiment video oyo eza vraiment pasi mpe mawa kotala ndeko mobali ndenge akomi na baeta moko on dirait mutu moko azalaki na bato te on dirait mutu moko atravaille te alekaki na baorchestre moko oyo eza mpe baorchestre minene mpe na ngongo tooloba boye na kati ya mboka na biso alekaki na baorchestre moko eza monene asala mpe misala na ye monene na miso ya bato mosala na ye bongo bakri na ye mpe abwaka toyebi abwaka mpe na bagénérique ya bakokoso abwaka na bagénérique ebele oyo ekotisa mpe mbongo ekotela mpe président mbongo donc atake ya mosusu okabele ya mosusu mwa 100 mwa 200 mais ti lelo ya mosusu libanga oyo yakotisaki ekotisaka ti lelo ya mosusu mbongo esalaka ke epesa bino bakashe bokobeta mpe na baconcert efungolela bino mpe barelation bozongisa mwa motema nsima botia mwa mawa toza bato na kati ya mokili quelque soit mabe eza toyeba ndeni tokoki koarrange yango maintenant ke moto wana mbeto hôpital babandone boye eya pasi eza pasi vraiment zwa eloko ya ndeko na yo totala no mpona mosala te ozwi eke eloko ya ndeko no aleka mpe na orchestre no ata mwa bolamu ya motu moko bokanisa mpo boye mpenza eyepesa pasi toyambango toyosunga motu parce que toyebi bato ebele baya kosunga kaka moto oya komibimisa lisolo tomoni ke moto akufi ekomi te azalaki mpa na ngai azalaki boye non ale bato babanzosi bando kokotize bambongo kosenga baaide non ere yango oyo moto wana pasi bato bosungaka bato ya mawa eza mpe kaka bamusicien mpe te bato ya mawa bao bosungaka so boki koede eza mpe bien eza mpe kaka lipamboli na eta oyo moto akomi nango bato bozala bambongo oyo bosungaka bato bosunga mpe ye ndeko mobali azonyokwama vraiment na baeta aza yango akozwa mbongo wapi moyasala eza te mosala na bango ezalaka kobwaka koso nzoto eza makasi te obwaka kri ndeni osala ndeni mpo nzoto yango wana eza maladi donc vraiment tokosenga na baprésident bosunga tolela bino bato ya mawa bao mpe boza bamboka mosika boyebi star na bino asalela bino mosala binisa mpe bino bosepela na bakri na ye omoni ke okoki mpe koede ekozala bia mpo na baémission nso totiaka banumero wana banumero ezalaka wana oza mpe na besoin ya lisungi otinda mwa aide na yo banumero ezalaka wana obengi caméra na biso ezalaka tokozwa mbongo toketi na hôpital tozwi yo baimage omoni ndenge tosungi ndeko ya mobali donc eza mpe kaka lipamboli
ezapeka lipamboli to sungaka te so to moni mutu akufi ale to bimisi ba force nyoso to moni ba fleur ndenge na ndenge to moni boko bozuli mutu boko kunda muna nécropole ko kunda mutu na nécropole wana ezaka déjà cher ba mbongo ba nécropole wana soki koti na nzoto na ye ozwa traitement malamu to mona ndeko telema to boy to mona ndeko na kata ya morgue après koma o bazuli place na nécropole te azande kona biso asala biso musala do star akomaka déjà famille ya bato po ayebani mingi déjà akomi déjà famille mutu nyonso ayebi ye po asala musala na ye emonana na misu fali pupa toyebi osungaka toyebi oza na bato ebele oyo sunga mais oyo eza likambo ekoyi na sa makolo no oyo aza mwana na yo soki lisungi na yo emonani na miso ya bato ekozala bien okangisa mpe mwa bato minoko balobaki bamusicien bazalaka na eloko te bamusicien basouffraka ocomprendre mosala oyo akimusicien ezalaka mosala moko monene ya mosala moko monene mais lelo bato bapesa yango valeur te mpo anini bamonaka basouffrance oyo bamusicien bamonaka ntango bato baomona boye moto aza mbete hôpital lisungi eza te mondeko ozanga ye moso eloko akolia ozanga moto akosunga ye ntango bato bamona boye esisaka mbala moko valeur ya mosala oyo mais mosala na biso ya kiartiste oyo eza ya mosala moko monene oyo ebota mpe bamakambo ebele tomona mpe bapapa na biso lokola balutumba batika mpe baevre ebele meme si na balingwala mponaka ya mosala oyo naosenga na baprésident boyebaka valeur ya mosala oyo bamusicien basalelaka bino boti kozwa bango ka lokola mwa bato moko ya ndenge wana mpo torebaka bamusicien bazalaka trop néglige bamusicien moto nyonso ebike bamusicien basouffraka baso basala yango parce que ezaka mosala na bango ezaka mosala na bango yokomona bakangama nango basalaka yango kaka bato oyo bosungaka bato fali pupa ekosala bien soko olongoli ta ndeko na mboka oyo aki ozwa même si traitement na mboka mopaya esala bien tomonaka bolandaka mosu omusicien mosu bakangi aza kuti orchestre noti akoti prison otie mbongo ebele obimisi ye lokumu mpa bata mokili esalaka eloko te me mpa nzambe etikalaka mpo okobota bana no bakobota bakoko no bakokolo bolamu oyo osalaki ekolanda meme si bana ata mpa na yo moko ezongi te bana bazali bakoko bazali bakokolo bazali tosala bolamu ezalaka bien bolamu na biso ezalaka te so moto akufi te bato bana bambeta hôpital baosouffri baoniokwama omona ke condition ndeko na biso musicien azaleli emona mpena ke eloko eza te so tobi totiango lelo na kati ya youtube nde totelemi toloba parce que tomoni pasi eleki souffrance eleki me azalaki motu ayebani aza mpe na baorchestre oyo ezaki baorchestre minene oyo aleki nango aleka mpe héritier wata abeti nda mpe héritier wata bande mpe afali ake mpe héritier alonga mpe héritier ayeki ozonga ndako neme lelo maladi ekangi ndeko mobali ekangi ndeko na biso animateur ekangi animateur ya bato ta lelo moya sala eza te boyoka mawa fali pupa vraiment kende kosoutenir famille oyo yoka mawa kota animateur ana azali emonaki aza en traitement malonga te toyebi mboka na biso ndenge ezalaka toyebi mboka na biso bambeto wana bafutela yango mbongo mpo moto azwa traitement bien donc mboka oyo eza no bato bana na mawa te so oza mbongo tokozwa traitement bien te so mbongo eza te bavandi soki abongo na hôpital bakipaka yo te basimbaka yo te mpo ozwa traitement bien esenga fo mbongo ezala esenga mbongo toyebi bosungaka bato bobimisaka bato na bakasho bofaire voyagaka bato no mpe likambo ekoyi na makolo na bino tomona baevre esala bien ezalaka te bakangi mutu aleboke bosungi te donc naosenga bino vraiment ere yango oyo bosoutenir ndeko bosunga bato mpe mosusu boza na mawa oyo boyebaki ndeko animateur asale mosala na ye oyo bomonaki na mwa mawa oza nango omoni ke okoki kosunga eza mpe bien eza mpe ka toujours koluka lipamboli epa nzambe merci na baabone na biso nyonso tu ya malongi officiel merci na Hervé aza derrière caméra merci na Trésor Tuti Mutringu merci na Jani Tuti merci na Dira Mouledu merci na Ridi Ebengo donc merci na bino baabone na biso nyonso obolandaka biso donc vidéo oyo vraiment nosenga na bino bopartage yango mpo bato bazwa mpe moyen ya komona yango mpo basunga mpe ndeko na biso mobali donc esala bien merci na bino nyonso tokutani à la prochaine.
conseil, s'abonner na pété, s'abonner na yo na Kinga.